Gilles m'assoit. La promesse est une dette. Lorraine et Yale. Canon. Ali m'assoit. Yasmine m'assoit. Divine m'assoit. Mariam m'assoit. Ndama Hussein. Moutoto Wangombe. Fidèle m'assoit. Mère Nenenzaya. Vieille Emanina Brazzaville. DJ Socrate. Osiri. Akubo. Général GT. Jenny Kamara. Moussa. Niagadu. Archevêque Lobobo. Yeba ke patience azali. Ndeko ya mama na ngai. Yango nazwa comportement na ye ya kozela ko. Balobaka meilleur ami ya mosi ezalaka mbongo. Je t'assure que nga naza exceptionnel. Je te dédie ma première phrase d'amour. Qui est je t'aime pour te prouver combien na lingako. Nino à pointe noire. Motema na mae salaka na posa kola na yo. Sika ozali nzoto nde zoboya. Aminata maso. Motema na mae sali. Mbeto bolingo na yo. Esthetically vide. Bangungi basangi bilei. Belle Fanny. Musika epa ozali. Yeba ke bolingo na yo. Mama na ami. Esalema ponanga maswa. Romi oyo. Léandre Kaba, Saddam Hussein, Rami Amissi, Joséphine Massou. Bolingo na yo e changeanga e kolo na koma koyemba tango nyonso na longwa mumbala na koma musika na Jinsa na FIFA.